peuple congolais. Awa na ye pona koyebisa bino ke to komi na tamoko très grave. Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila azoya na France le 21 mai oyo. To sengi na ba kombata nyonso, ba bundeli nyonso ya mboka, ya Hollande, ya Belgique, ya France, ya Angleterre, ya États-Unis, même ya Afrique du Sud. Mutu nyonso azangate le 21 mai wana na kati ya France. Hippolyte Kanamba alias Joseph Kabila akozwa lumbe lumbe mwete mwete mukolo wana. Il faut a regretter tina nini ye a ye awana poto. To sengi na ba radio nyonso ya résistance. Diana Sulufutu de Wuppertal, Radio Lisolo. Sensibiliser état major nyonso na kati ya Allemagne batu nyonso boza la pre mukolo wana to lakisa monguna ya peuple congolais. Kanda nyonso tozaka na mpona peuple pona peuple congolais ne bazako violer bazako boma to lakisa hipolitik na mbeke to lingi yete to lingi yete. Mutu azanga te jour wana oye ko ya eya mutu nyonso za la pre mema bibundeli nyonso ozana ngo papa mama c'est maintenant ou jamais. Ce qui t'a raté le 21 oyo, tu as joué les sous-sautés. Donc, boza la wana muta banga te. Et le wanzoto, il faut zala toujours na kati anzoto na ko bosa na te. To zala wana biso nyoso, mema biloko nyoso o to ko bangi se la hipolitika nambe, jour wana. Ingeta, ingeta, ingeta.